Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Poi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka mpo na biso na bana na biso. Fille moko akoli bien na makambo qualité na ye na parcours na mais est-ce qu'on peut connaître, parce que boza neuf, mais chaque personne azala mwa baqualité na ye oyo eza ezosala particularité nde na kati ya famille et ya Bellevie, qualité eza nini? Et puis bon, comme le dit, mwana nyonso so ozokola, mwa badéfaut ezalaka, puis tokoyeba mwa badéfaut ya Bellevie, une façon de la découvrir. Non, c'est vrai, comme baqualité aza nango, comme badéfaut mpe. Soki tobandi côté ya qualité, nakoloba ke aza fille moko aza courageuse, aza entreprenante, aza nalukani, nayebi mo moko nakoki kotia likolo nango te, mais c'est une fille qui sait tracer sa voie. Pour en tout cas atraça voie na ye ye moko, ça il faut le dire, eza choix ye asalaki. Et puis na kati ya choix wana, yango oyo aza koréussir nango. Donc mpona kotalisa susu baqualité oyo aza nango, lokola histoire na bomwana na ye, parce que je me rappelle que azalaki na 4 ans à l'époque, totelemi na balabala na Gambela wana, esika lopango ya famille ezalaka. Wana Ngiringiri? Wana Ngiringiri. Tozosolola na mama, nauti mosala. Oh, asi mama na nzoto bazoningisa ye: "Mama, kasi yaya mokoni na obala, yaya obala te." Nga akanisaki mama moto ayebisaki ye lisolo yango, mpo ayebisa ya. Natuni mama nga nani ayebisaki Belinda, olero tobenge Belinda, makambo nanga abi te. Ndenge alobi wana, ntanga moko naokama soki euti wapi. Ah, mwana age oyo, balikambo oyo, ntango mosusu Nzambe alingi nasala likambo yango nokinoki, bango nyonso yango mpe epusaka ngai. Donc ntango mosusu ye moko mpe ayebaka yango te. Ntango na émission oyo, akoyeba ye moko ke soki nakendeki fali nabala nokinoki, ezali mpona conseil na ye, mpo namona moki nazwaki yango lokola conseil oyo surtout euti epai ya mwana moke, ezalaka rare. Donc eza voilà. Qualité mosusu, ndenge nalobaki, azalaki entreprenante, courageuse. Na âge ya 12 ans déjà, vous imaginez l'heure wana aza nani kovanda epai ya mama, azalaki omona bamwa bambongo oyo opesa ye na classe, tout ça, aosangisa mwa bambongo, mona azosomba bapoisson et puis aza kodefisa yango epai ya bato na quartier kaka na Ngiringiri wana. Nga ntango nayokaka yango, nasili kaka, parce que namonaki ke ekozala obstacle mpona baétude na ye. Yango wana nasili kaka, namemaka ye, ayaki epai na ngai kovanda na Mont-Ngafula mpona kotanga kuna epai ngai azalaki kotanga. Voilà. Donc défaut mosusu nakoyeba oyo ezalaki ya bomwana oyo akolaka nango, mwa négligence na classe na ebandeli. Période moko atanga na gestion, tout ça, période moko négligeaki mwa classe moke. Nasili kaka na ye mpenza makasi, tombokaka mpenza ndenge papa atombokaka na mwana, na faire voir ye ke befort ezosalama, okoki konéglige d'étude osala. Puis ayokaka. À partir ya wana, Belinda atanga baclasse normalement, azwi diplôme d'état na ye ti aye kosilisa. Donc voilà baqualité na ye. Voilà. L'apport de Bellevie dans votre famille, nini oyo Bellevie? Aza na apportaka na famille oyo botrouvaka mpena ke non te, wana mpena eza particularité ya Belle Vie oyo na ndenge bovivaka en famille nde bobotami neuf. Particularité ya Bellevue eza ke aza mwana moko aza motema monene. Nakanisi meme ata baninga ne, entourage na ye, bakoloba ke ya Simo alobi ya solo. Bellevue aza na bolingo makasi, surtout na bandeko. Biso na famille, Belinda apporte mingi, donc asalisaka mutu nyonso, azalaka na souci soki mutu moko na famille aza na problème. En tout cas, loba azanga yango, soki aza nango, Bellevue il faut acontribuer et comme il faut. Donc eza apport moko ya mwana moko oyo eza ke vraiment ntango Nzambe akopambola ye mpenza, azwi ebele, libota na biso ekoyebana. Voilà, libota ekoyeba. Mais ntango Bellevue anga abandi lisano yango ya théâtre, première question nanga d'abord, eyamamaka ndenge nini na famille na mwana na bino? Parce que lelo, on se le dit, théâtre, période oyo nayebi ke Bellevue abandaki, ezalaki nao na image oyo ke théâtre ezalaki mosala moko ezanga ntina, eza mosala moko eza na mbongo te, vi moko bongo bongo. Ntango bomonaki mwana bino akoti makambo wana, boyambaki yango ndenge nini? Et répondre na une question avant natuna deuxième question. Ok, nakoloba ke ngai, bamisusu tobetana na bango lisolo yango te mpo tovanda boye tosolola, mpo lere wana nazalaki lokola papa oyo nalobi yango bakolanda. Ngai na appréciaki yango te na ebandeli, exactement ndenge outi oloba boye. À l'époque déjà, ntango ye abandaka théâtre, eyaki lokola ndenge ekomi sikoyo te. Abandi théâtre vraiment na bas âge. Non, omema ye wapi? Il faut ntango il faut continuer l'étude, peut-être asala médecine ou bien asala droit ou bien asala science commerciale ou économie, voilà. Mais voilà pourquoi ntango abandi théâtre wana, ngai na badébut na ye, ainforma nga te ke azosala déjà ba théâtre. Ntango sikoyo ayi aya, ngai nangi natanga na INA, otanga na INA, ngai otanga na INA oyo nangi fo nazala actrice ya cinéma oyo ya théâtre. Bon, lokola otanga na INA, je suis d'accord, là tu peux faire. Nde na ya kodécouvrir ke ntango ayoloba na nga bongo, asala bandako na ye déjà kosala théâtre ti aye kosilisa mpe na INA, ndenge adéveloppe yango. Donc à partir ya wana, ntango ati makolo na INA, ndenge napesaki accord ya kosala théâtre, mpona ndenge wana sikoyo asala théâtre lokola professionnel. Et c'est ce qu'elle est en train de faire. Et qu'est-ce qui a changé dans la vie de Bellevue ntango akomosala? C'est-à-dire nini ezalaki te na vie ya Bellevue au grand frère amonake oyo ezalaki te, mais depuis Bellevue embrassa profession oyo ekoma? Bon, qu'est-ce que je peux dire là? Bellevue, elle se prend en charge déjà. Bellevue aide la famille, voilà. Et Bellevue akomi déjà responsable à partir ya mosala oyo azo kosala. Mosala wana déjà etomboli ye, epesi ye kombo. Non seulement etomboli ye, non seulement epesi ye kombo, mais erendre ye responsable na makambo ebele. Donc araisonnaka su ndenge aza koraisonne te ntango oyo ngai nayebi ye, ndenge aza koraisonne na bomwana omoni. Et puis à partir ya théâtre, azwi barelation ebele, baconnaissance ebele. Tout ça, ça fait partie ya vie ya moto, ezali très important. Et voilà esika oyo théâtre ekomisi Bellevue. Par rapport ya monde na bango yango ya théâtre, lelo toyebi que banoki mingi koattaquer badanseuse, que danseuse, soki mwana oyo akomi danseuse, lela, banda kolela vraiment, parce que mwana oyo abebi, akomi fille moko très légère, tout le monde peut la voir facilement comme il veut. Mais lelo mpe eloko wana mpe, image wana eye mpe na bafille ya théâtre. Bafille ya théâtre, surtout na bandeko bazotala biso, baza libanda mboka, bakoma bafille moko trop légère, motu to akoya kosakana na ye, akobima na ye. Lelo même image na bango ekomi kobeba. Mais est ce que na ngambo na bino na ndako, Bellevue atungisaka bino na likambo wana? Boyokaki abimaki na mobali ya bato, asalaki, bazongisaki boye? Une façon bayebisa biso soki mpe Bellevue azalaka femme mariée to aza mère de combien d'enfants? Mpona wana, Bellevue, loyebi elobamaka, toyokaka yango mpe, mais mpona Bellevue. Ngai nano na nayoka te ekomela komela ngai na matoi, oyoki bamonaki Bellevue boye, Bellevue boye, Bellevue babundaki mpona weli mobali mosusu aya bo te. Nayebi ke ndenge tosololaka na ye, soki likambo, aza mwana mwasi ape mwasi kitoko, age azali, c'est sûr baprétendant bazangaka te, mais soki ekomi eza officiel, Belinda aoya epai na ngai présentation. Donc wana ayebi yango mpenza. Kote wana ayebi ke yaya aza très rigoureux kote wana, alingaka te makambo. Ayebi ke soki nayoki yango to nakuti ene na likambo wana, ye ngai na ye toyokana te. Donc mpona wana mpenza, je le dis sincèrement, ndenge ekomaka bato mosusu, makambo ebele ozoyoka ye na bitambo, na banda soki na wapi, na banseke na nini te. Bellevue nayokaka te. Soki likambo ezali, akoya, akusana epa na ngai, ayebisi ngai, voilà. En tout cas, tozo évoluer par rapport à artiste na biso Bellevue. Je pense que tozo découvrir ye, tozo yeba pena ye. Et moi aussi, je peux le dire que Bellevue, c'est un modèle pour na biso lelo, parce que c'est une des artistes comédiennes oyo toyokaka yokaka te, tomonaka monaka te makambo ya mabe mabe oyo alobaki boye, azongisaki boye, azalaki place boye, bamonaki azobima na flat boye, mikolo azolala na flat oyo. Non, en tout cas, c'est parmi les filles oyo lelo tokoloba que baza kose respecter na mosala na bango. Grand frère, lelo toye otala yo na bacaméra, na bamicro, mpona kotuna yo sur l'artiste. Impression na yo esali yo ndenge nini? Oui, impression na ngai eza kitoko. Naza ya kosepela ya komona ke lelo liboso ya caméra, liboso ya micro, liboso ya bajournaliste professionnel baye kointerviewe ngai, non pas mpo na ngai, mais mpo naleki na ngai Bellevue, mpo na mosala oyo azosala, lolenge azosalela yango. Yango oyo etindi ke bajournaliste professionnel bakomela ngai mpona kointerviewe ngai. Eza esengo na motu nyonso. En tant que humain, naza na esengo ya oyo Bellevue azosala mpona famille. Déjà ezala ata na quartier awa, soki naotambola, akolakisa nga misapi: "Ya Bellevue, Bellevue ya théâtre, oyeba te Bellevue azalaka cadette ya baya Simo, ya bapapa Simo." Omoni, eza esengo soki moko na famille abimi ndenge wana, ezalaka esengo vraiment. Nazali je suis très content, c'est vraiment la joie, c'est un plaisir ya kopasser na interview lelo mpona grâce na koloba ya. Voilà, en tout cas, azotala biso grand frère, ozwaka te kosola na ye, mais nalingi vraiment lelo opesa ye conseil moko sincère oyo vraiment peut-être nano oyebisa ye likambo moko boye te, oyo nano ayoka te, mais na caméra mpe na micro lelo ayoka yango. Oyebisa ye nini avant que clôturer? Justement, na profité na micro oyo, na caméra oyo, mpona s'adresser directement na leki na ngai, mwana na ngai. Oyebi ndenge tosololaka, oyebi baconseil nini napesaka yo na ndako. Moye naloba ngo nyonso liboso ya caméra ezali te, mais eloko kaka na koloba oyo nakoki koprofiter naloba ntango oyo liboso ya caméra ezali ke kanisa oyo nayebisaka yo ntango nyonso: ngai mwana liboso, yo mwana suka, tokangi libota. Biso tomema libota oyo epai ya Nzambe. Na nyonso yo kosalaka, ezala na kati ya mosala na yo, ezala na makanisi na yo, na choix na yo nyonso okoki kosala, kobosana te kotiaka Nzambe liboso. Ye nde moto akoki kopesa yo nyonso oyo oza nango posa. Ya mibale, kolanda mokili te. Déjà soki oza na kati ya bonzambe, okolanda mokili te oyo ezoleka. Oyi baquestion bakotuna ngai awa, tala, toyokaka boye na bafille ya théâtre mpona elobamaka, esalamaka mpe, mais nakosengo mpenza, mama, yo olanda nzela wana te. Déjà awa journaliste aprésente yo lokola modèle, aconfirme koza modèle. Soki oza modèle, c'est-à-dire oza na baqualité oyo bato mosusu baza nango te. Donc. Yo bomba qualité wana oyo bato bazomona yo na yango, Nzambe akopambola yo, okokende liboso. Tia vraiment sérieux na mosala na yo, ndenge olobaki faut koma actrice. Tia mpenza sérieux na mosala na yo, mosala liboso, nyonso na nsima. Ngai nayebi ke losambo. Bafan na ngai nyonso de partout, na kati ya Luanda, na Paris, na Bruxelles, na Allemagne, na Hollande, na Londres, donc je suis wa bino, nalingi bino mingi. Bellevue, avant na beta pena ba question ebele na zaza nango na ngai, d'abord natuna yo, aujourd'hui tozwaka bato tozoyoka sur yo que parmi bafille mingi baosala théâtre lelo, mais ozali parmi okomi okoma modèle ya bafille par rapport ya façon d'être na yo, par rapport ya comportement na yo. Tolingi toyeba d'abord secret ya Bellevue eza nini, parce que bafille mingi bayaka na théâtre, tosentir déjà na mwa bagenre moko boye, mais yo ezoya na mwa ligne no moko boye. Secret na yo eza nini? Ah, base eutaka déjà na bomwana, ezala ya sikoyo te, ya lelo te, eza déjà ya banda kala, ya kobotama mpe kokola kokoma boye. Donc base euta na bisika na wuti, na famille quoi, si je peux dire, et en plus na église nazo fréquenter, nasangisi na mosala, donc voilà. Tosolaki na grand frère, ayesi biso ke boza une famille nombreuse, yo ozali mwana suka oyo ya libota na bango. Famille na yo botama nango, qu'est-ce que vous pouvez faire témoignage? Parce que grand frère alobaki mingi par rapport ya ndenge bobotami, mais Bellevue aujourd'hui, né dans une famille, il y a huit enfants si je me trompe pas, huit enfants, et ndenge ovivant na famille na yo ti okomi boye lelo, témoignage nokosala ya famille na yo? Ah, témoignage eza ke donc naza mwana suka famille, donc voilà quoi. Imagine toi, nabimi na famille oyo eza ke moi je suis la cadette et ke baene bazali, tu vois ce que ça donne. Donc eza ke na bayaya, moto na moto aredresse nga na ndenge na ye, moto na moto aligné nga na ndenge na ye. Donc voilà ce que je suis aujourd'hui, c'est grâce aussi à mes frères, mes sœurs que je dis merci, et pourquoi pas à mes parents, paix à leur âme, pardon, baza te parce que batika biso déjà. Donc tozokola na ngolu ya Nzambe. Nzambe ya Bible elobi ke il est le père pour les orphelins, donc on a déjà un père qui est notre Dieu. Donc voilà quoi, bisika na nguteleli. Grand frère, tosolai na ese biso, abaki asolaka no makambo ebele, apesa akontinue akopesa baconseil ebele, parce que aza d'abord content na ndenge lelo petite soeur na bango aza lelo. Et s'il faut dire encore un mot à votre grand frère na nyonso, parce qu'il nous a dit qu'il s'est beaucoup investi pour tout le monde à Bellevue lelo, s'il faut dire encore un mot à votre grand frère na nyonso asali mpona oyebisa ye nini? Lui, c'est pas un frère, c'est un père. C'est un père pour moi et Mutsuwa. Donc, en tout cas, quand je grandissais, c'est lui qui était mon père. Parce que nga papa kufa nayebi ete natikala omona papa na nga te, akenda un peu très tôt pour moi, et grand frère na nga na bandaki koconsidérer comme mon père. Donc nayebaki ke c'est lui qui était mon papa, or que c'était un frère pour moi. Donc je dirais merci beaucoup, merci. Topartage trop, comme il a dit, ba makambo ebele. C'est un frère qui craint Dieu et je crois bien que aza âme na nga. Donc voilà, eza invitation nga napesa ye mpo participer na prière, e banda wana atikala abongola motema. Donc soki Nzambe abina témoigner, soki nani oyo nga na gagna, non, le c'est mon frère. Voilà. Donc je l'aime beaucoup. C'est vraiment un homme intègre. Et il craint Dieu. Il est ce qu'il est. Donc je crois que vous avez vu quand il a parlé. Donc il est comme ça. Voilà. Grand frère alobi souhait na ye. Je crois que c'est lui. Donc quand mon père était mort, il est remplacera papa na musala à l'époque là, papa ndosa na IZB. Na IZB, na banque. Donc papa ntango akufi, ye moto aremplaça papa na mosala. Donc c'est lui qui était comme un père pour nous. Tant tosoyi na grand frère esi so abi souhait na ye ezalaka Bellevue soit asala médecine, soit Bellevue asala droit. Makomprena te, Bellevue ayebisa ye non, grand frère, ngai naki na ngai na pourquoi choix théâtre alors que médecine, droit ezalaka nango? Bachange ya destin te, hein. Bachange ya destin te. Donc so masolo ya théâtre ebanda ndenge nini? Bellevue kaka boye azalaki na ye entrepreneur déjà, asalaka mwa bacomex na ye, tout ça, ma moko ase retrouve kasaka théâtre. Eza na bato mosusu ndeti Barbara ya Fali. Barbara ya Fali apona na ye. Na IFASIC aosala ne journalisme. Donc ntango mosusu azala mpe na booption ebele ebele na motu fayaka asala, ma retombe na wana. C'est ce que je viens de dire, destin bachange yango te. Peut-être na se retrouvaki, oui, na bamédecine wana nakendaki mpe namekaki mpe, mais nazongi na se retrouver na INA. Donc pour te dire que je suis destinée à faire ce que je fais aujourd'hui. Donc soki naza na kati ya art, eza destin. Eza destin, mais yebisa biso, betela biso nano envie yango to désir wana ebotamaka nini? Parce que mona nyonso ntango aza kokola, azala na mwa basentiment, mais yo likambo yango ya théâtre ebandaka ndenge nini? Mpo bake namoni cope one eya cope na Ok, merci beaucoup. Na bandaka, si je me rappelle, je n'oublie pas, na groupe Les Roélans, nde bazwaka nga mpo totravaille théâtre classique. Na travaillé na M majuscule, na Jamolai. Nazalaka mpenza mwa moke quand je suis venu. Bazwaka nga vraiment na ballet. Donc, oyo na bandaka ezalaka ballet, danse traditionnelle. Maintenant, quand j'ai commencé à travailler, lokola à l'époque là, bango théâtre classique, c'était lié na INA. Nde bapropose nga bi nanga, oh, okoki mpo kokende ko amplifier ce que tu fais. Donc oyo esongo ka monene e nde namonaki non, fo nakende na INA. Je suis allé na INA, na bando travailler na INA, na université, natangi bacope ezoya bosala boye, aller jouer. Donc presque na basale nyonso ya théâtre eza na Kine na joa kuna, Al de la Gombe, Centre Wallonie Bruxelles, salle Bizo, salle Mungita, Ekiri Maloba, Tarmac des auteurs. Donc tout ce qui est salle de théâtre awa na Kinshasa, na joa kuna. Donc nga mpenza na banda mpenza na théâtre classique et après naye kointégrer théâtre populaire. Intégrer théâtre populaire déjà combien d'années depuis Bellevue Bani Moussalo comme professionnel? Na théâtre populaire, en tout cas na théâtre populaire nasali nanu 10 ans te, nasali 10 ans te. E bilan na yo moko, ndenge masolo ezokende, ozomona ekende ndenge? Bon, jusque là on évolue par la grâce de Dieu, parce que mosala ngo nyonso ayebi ke se kufa nango, esebeba nango, tozofournir beaucoup des efforts. Donc on évolue comme ça, on évolue comme ça. Voilà, comme eza nango mpe passion, ata mbongo eza te, osala yango kaka. Oui, on le fait par amour, par amour. Donc on le fait, ata mbongo eza te, mais tu as quand même les soucis là, osala quand même mosala na yo. Bato baotala yo, bato bazotala yo, bafan na yo bazotala yo à travers le monde. Bellevue na moins de 10 ans oyo asali na théâtre, bon souvenir nini Bellevue a gardé na carrière na ye? Et puis eloko nini ya mabe ekomela Bellevue na carrière na ye oyo esala ye mwa mpasi trop? Bon, bafan oyo baza mposa badécouvrir un peu sur yo quoi. Voilà, ya bien oyo na découvrir na carrière eza ke tose familiarisa, tokuta bato, nayebani na bato, et grâce ya mosala oyo esali kele mosu monde entier eyebi nga lelo. Donc eza ke ya bien yango wana. Donc relation eleki mbongo, voilà. Mais ya mabe ezali, si je peux dire, eza que moni mosala oyo, bon, on nous traite de tout, hein, de toutes sortes de couleurs. Oh, Bellevue, peut-être oleka boye, moto alobi na ndenge na ye e moko fandi obike, mais je ne suis pas ce que le monde pense que je suis. Mais ozoyoka kaka oyo balobi bo, ça fait un peu mal, hein, tu vois. Toza na bafamille nde botomonana tout à l'heure, toza na bafamille, toza na bandeko, mais eza bato mosusu makambo eyaka kaka bomona ekwei bo, ekwei bo, to mosusu mpe ekwei na matoi epa bafamille na yo. Tu vois ce que ça fait? C'est un peu ridicule, mais hein, c'est on n'a pas le choix. Eza mosala oyo toponi, tosala yango kaka bongo. Voilà. Tozwaki ntango s'entretenir na pasteur na yo. Là, je vous signale que toza mpenza na église ya Babellevue, donc toyokokanga ye awa place asambelaka kilta bango, tosila kala mingi te, avec le pasteur Marcel, hein? Dibofo, Marcel Dibofo, na avenue Bosobolo 7 bis. Donc Bosobolo 17 bis. Donc oza na poso omona Bellevue, na mpe mnoka adresse so poso okanga Bellevue aka na église chaque dimanche. Église ebandaka 9 heures, hein? À 12 heures chaque dimanche, de 9h à 12h, chaque mercredi et vendredi, donc de 17h30 à 20h. Toyebi bino bafille ya théâtre, boza bafille ya baboîte de nuit, bafille ya baambiance. Yo ero baninga balali, bakendaki boîte lobi, ozosala nini église, Belle? Bon, boîte mpe ezala mposa mpe ya motu alinga yango ti e soki monde na nga eza nango kuna te, na okende nga te. Donc ezali, je n'ai pas dit ke nakenda yango mpe te. Ouais, des fois nakozala mpe invité moko boye nakei, mais j'aime pas trop ça. Nazalaka mpenza moto akuna mpenza trop makasi. Na age na yo, namona bafille barapina trop makambo ya bonzambe te, mais Bellevie, motivation na yo ya kosambisalela mpena Nzambe euta wapi? Nzambe apona ndenge abanda depuis libuma mama, ayebaki na oservi ye. Donc voilà la raison pour laquelle je suis là, je sers mon Dieu. C'est-à-dire bato bazalaka na image moko ke bafille ya théâtre fo azalaka fille moko légère, fille moko osakana na ye, bafille moko balingi via loyenge. Qu'est-ce que vous pouvez dire par rapport nango? Donc même Bible elobi le salut est individuel, hein? Moi, je prie pour moi, je cherche le royaume des cieux. Donc je prie pour ma vie, c'est ça. Moto na moto aza na likambo na prielaka ti ndeti yo mpe na conscience no peut-être okoloba ah. Donc eluka Nzambe, tolukaka Nzambe te soki towana problème. C'est ça que j'ai dit, towela toluka bokonzi ya likolo. Oyo etikali ka eza important parce que nyonso, en tout cas, tout est vanité. Oyo eza important eza ke towela le royaume de cieux. Na kozala to na kozala te, na kokota to na kokota te, ça se prépare. Ouais. Même la Bible nous dit que préparer le chemin du Seigneur. Parce qu'il revient bientôt. Voilà. Donc, tosolaki na pasteur na yo, et il nous avait parlé ndenge nini Bellevie ayaka awa na église, ezalaki par rapport ya ba problème moko spirituel ozwaka Bellevie. Ba toyebi te soki badémon, bato moko bando kolanda Bellevie, anomona ndenge makambo abelenge eleye na vie, tout ça, badémon bazolanda ye, tout ça. Et on peut avoir plus de détails pa na yo moko? Oui, les problèmes eza que même avant naya awa, je priais. Je priais dans le ministère combat spirituel et pas maman Olangi. Promotion Sephora. Je suis combattante. Na combattante. Donc, ba problème na ba vie ya bato esila te. Ce n'est pas dit que nayaki ah parce que tango na, pour ne pas dire que j'ai quitté l'église ya maman Olangi. Tant nazo fréquenter on lisusu te. Et ça fait oyebi que monde oyo toza, il y a toujours trop de problèmes. Donc bato mosusu bakenda koluka baprotection na bango partout, par-ci par-là, na bandako bakendaka. Ça dépend ya bato, moto na moto aa na ndenge na ye atambolelaka. Même Bible elobi il y a deux chemins, c'est à toi opona chemin nini olanda. Donc batieli banzela mibale oyo opona. Ndeti nga napona awa, naza koto naa kote bato bakanisela nga te, naza koto. Donc voilà, ezodépendre na bato. Moto mosusu le mosusu protection na ye apona soki nini, soki lititi, soki nini, mais biso toa koto Yesu kaka bandele oti lobi. Donc nde naoloba boye, mama na nga Domitili Makenza, motema ya papa Adi Londole, ayebi ke mwana Ebelinda Kandi Bellevue azala koto oyo. Donc voilà quoi. Mais par rapport ya donc mais pasteur a confirmé que ozalaki na mwa donc badémon eyaki baninga none banda koluka yo na ndenge ya mabe, babeki onomoni likambo abelingi eyela. Na tant que toza sous le soleil awa na sa mokili oyo, combat esila te, bitumba esila te. Donc okolamuka lelo, bitumba mo eyeli brusque boye, ekimelo nanga eza nini? Eya Yesu ti nakimi nanga koto ti. Voilà, natangi ekomba motu te, nayebi te ke bato moko badémon balandaki nga to babundisa nga, non. Nayebi te soki grand frère na ngai ayebisi bino, nabongola motema, naza na age ya mokie oyo nayebi Nzambe, na age ya mokie, donc avant. Elle s'appelle Bellevie, artiste comédien, comédienne azo évolué awa na RDC, mais suivi à travers le monde na musala na ye. Bellevie na groupe ya Elombe, je pense que moi personnellement na découvert yo na Nzonzingi. S'il faut le dire aujourd'hui, s'il faut dire merci, bon, Nzambe mutu ya liboso, mais s'il faut dire merci na carrière na yo oyo oza lelo, opesa merci epa na Nzambe. Toyebi déjà ke azalaka toujours suprême, mais na mokili oyo nde toza bahumain boye lelo, odédiaka carrière na yo epa nani? Mutu nini mpena obaka non, mutu oyo vraiment beaucoup de merci mpona oyo naza lelo, Bellevie? Premièrement, eza na mon père spirituel que j'ai dit, pasteur Marcel Dubofo. Donc voilà, et puis deuxièmement, eza bato nyonso oyo basoutenanga nake liboso. Naloba merci mpona bango. Moto nyonso ntango naobanda carrière na nga azala wana mpo asoutenir nga mpo nake liboso. En tout cas, naodédier kaka bamerci mpa na bango. Moto nyonso oyo namatani na scène mbala liboso, soki ezalaki nani, ye nde na oyebisi merci, parce que tojouaka, on a affaire de jouer, faire jouer. Soki omati na moto na scène, alingi kokumba yo te, abimisi foutere. Bato baoyeba te koyeba jouer. Mais na minute yango, soki bato badécouvraki nga ke nayebi quand même, c'est parce que ezalaki na bato mo basoutenaki nga, batombolaki nga. Donc merci, bravo pour tout le monde baoyo bazalaki aux alentours na nga, baoyo basoutenaki nga pour aller de l'avant. Je dis merci pour tout le monde. Voilà. Et na parcours na yo ya théâtre jusque là, Bellevue aye, eloko nini Bellevue azomona oyo il faut apporter peut-être na théâtre amona ezalaka te, to mpona Bellevue tout va bien? Donc na c'est-à-dire na ndenge ozosala mosala na yo, qu'est-ce que tu penses apporter de plus na théâtre oyo omoni nano eza te? Donc na théâtre, eloko ya sika ezalaka te. Na théâtre, eloko ya sika ezalaka te. Nyonso ezalaka déjà, esalama déjà. Yango mona eza baidée mosusu, ntango bosali yango, omona eza nango idée, mais omona moto moko base retrouve abia makambo beti eza famille na nga. Donc cela veut dire que nyonso tosalaka ezalaka nango déjà. Donc moto asalaka eloko ya sika ya Nzambe, ye nde kaka. Donc lokola ye moko kuta asala déjà nyonso yango, biso tokuti tocontinue toujours kolanda. Donc ya sika eza te, mais eza kaka ke non, tolinga kaka tomema babonne manière, bacomportement ya bien na mosala oyo, tokende baligne ya bien. Pourquoi pas bato mpe bakomisaka biso lokola nde bakomisaka bato mosusu, oyo Banigérien basalaka bien, oyo banani basalaka bien, or que biso toza na mosusu plus que bango. Mais on a besoin vraiment tokɔta mpe na online mosusu na nzela wana, mpo lelo théâtre congolais ebanda kotalama mpe libanda, bato mpe bacomprene yango na badimension mosusu. So mpe baotanga biso, batangaka biso parmi ntango baotanga na bapays d'Afrique ya bato baosala cinéma. Donc voilà. Mais moi, une question ya moi actualité, on a eu à parler de ça na bandeko moko boye, tobanda kosolola donc na bango, bayebisi so babi que non, là je commence d'abord à dire une félicitation na Nana Takaza oyo azwa conception na ye ya kozongisa mwa théâtre na poto à travers site internet na ye esepelisa. Donc on est vraiment très content, mais bato babandi kodéclare moke, bayebisi so babi bathéâtre ya kala. Bon, je sais que eza na bato tosala, baza mpe kaka bajeune, babi ndenge bando otala bathéâtre ya kala par rapport à bahistoire, nde bando kokota mpena na baprofondeur, bamomona bathéâtre ya lelo moko mwa likolo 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 trop, bozokota mpena susu mingi mingi te mpena ndenge ezali kokota mpena na kati ya histoire, koemporte vraiment bato. Est ce que bino moko na ngambo na bino bosi bosali constat wana, surtout epa ngambo ya mama ya biso Nana? Donc babi bathéâtre ekoma okoma mwa loyenge loyenge trop. Est ce que bozo, c'est la raison pour laquelle mosusu bamo olobake ekoya kokitisa sikoyo nde mosala na bino mwa moke? Est ce que bino mo bosali constat wana? Bon, je ne sais pas, parce que idée ya Nana Takaza, que je salue, la patronne. Donc idée ya ye ya esepelisa eza mabe te. Même la voix du peuple, ye bakoti makambo yango te. Akoti makambo yango, kolo la voix du peuple akoti makambo. Pede na ngai, comprendre le problème, c'est quoi? Eza bien, esepelisa eza mabe te. Biso bato nde tosala mosala wana, tozwa banani, totravaille na banani, tu comprends? Parce que zwa moto asala mosala wana, moto aza du domaine, asala mosala, c'est normal tofingana, parce que bamercenaire bakoti trop na théâtre. Tozwa bato par complaisance, tozwa bato par baloba on mélange pas le travail avec la famille. Tozwa bato parce que c'est ma famille, zwa ye mpe tia ye wana, pesa ye rôle wana, oyebi ke aorendre nango bien te, aojoue ne bien te, parce que aza du domaine te. Mais bozwi, botie ye wana, joue, public ntango etala, baojuge biso ndeni tobebisi mosala ti. C'est normal, parce que toramasser de partout, bozwi oyo, ozwi oyo, oyebi ke moto asala mosala na mosusu Sila Bekam. Mais benga Sila aya asala mosala wana mpo bato balanda mateya bien, mpo bato basepela bien. Le théâtre, c'est le message, bato bacomprendre message nini oyo bopesa na public. Théâtre tozoteya, eza te toye mpo nalataki bien, faut nalata bien na tableau na, faut bamona nga. Non, le théâtre, c'est un langage. Ata na kolata, mais na bilamba na nga, faut eloba na bilamba na nga na nde naza na tableau na, il faut eloba, faut eteya bato. So na ojoue na achel, faut naza bongo, bato baotala babi te ane ndumba, aojoue ndumba, aojoue rôle achel, c'est normal. Mais so ekomi confusion, oza chel te. Olati boye pourquoi? Mwasi ya libala molati lokola chele. Te, ya biso peut-être eza rôle esengi bongo. Oza mwasi ya libala, okomobunga. Là, on doit comprendre quand même, non, eza rôle. Mais non, oza mwasi ya libala bien, une femme oyo azo se respecter. Mais pourquoi olati mabe? Tu vois? Donc tokende un peu libanda ya mosala oyo tozosala, tokomodérailler par rapport ya ça. Donc je crois bien nde naoloba boye nazo Te, ozodéranger eza mpo mosala ezonga. Mosala na biso. Donc voilà, totika kozwa bamercenaire. So omoniki na place wana eza Bellevie, zwa Bellevie ajouer. So omoni na place wana eza Muchopi, zwa Muchopi ajouer. So omoni na place wana eza nayebi te, baorgazi bakenda na bango, baAudrey bakenda na bango, mais bato ebele bazali quand même. Eza mpe na bato mosusu bana talent na bango, mais esenga faut bazwa formation, esenga talent wana faut baformer yango mpo ebimisa mo eloko moko boye. Oui, on dit que même la répétition, c'est la mère de la science. Quelqu'un moto azo répéter te, aoyeba ta. Ozwi kaka dalene boye parce que aza na talent oyo tie wana mpo abimisa. Oui, aobimisa na ye, mais obimisa ya 100 te. Esenga talent wana faut ezwa formation mpo ebima na miso ya bato. Donc je crois bien que Joli Mbala na kati ya Paris, petite sœur propre, hein. Baremarque na nyonso eyaki quand même na part na bango. Je crois que bazwi réponse na bango. Voilà, donc wana mpe na ngambu ya bato oyo, bino na bato oyo baza na monde ya production, makambo yango bayeba nini osalaka, bacasting na bango esala bien. Bellevie, eza na bandeko baotala yo oyo bazorêver mpe un jour basala kombo, bayebana na mosala oyo ozosala lelo. Bazwi yo mpe bazwa yo déjà modèle. Okoyebisa bango secret na yo eza nini? Qu'est-ce qui a fait que ozala oza lelo? Ozalaki wapi oleka mpo ozala sika oyo Bellevie aza lelo? Un conseil na bato oyo baza na posa un jour baemprunter chemin oyo emprunter, puis bazala baza baidole na yo, si on peut dire. Merci beaucoup mpona baidole na nga nyonso, baoyo baza na besoin baza modèle na nga. Donc je vous dis, nalingi bino d'abord mingi. Courage d'abord mpona mosala. Mosala nyonso ezalaka facile te, mosala nyonso ezalaka facile te. Et en plus, faut kolinga kobanda na début, kolinga te kobrûler baétape. Oye kaka, olamuki abi en tout cas nakomaka lokola ye, osauter baétape te. Banda na ebandeli, banda komata baétape nde mwana nyonso bandaka classe na se, aomata ti akomi likolo, ocomprendre. Mais so obrûler baétape, ocomprendre eloko moko te. Donc secret ya mosala eza kolinga mosala, korespecter mosala ozosala, et en plus kobanga Nzambe. Donc voilà, c'est ça oyo naoyebisa bino. Mais eza na eloko mo bato ba nao nakutana na motu te ayebisi ngaka alingaka Bellevie te. So naotolango ngaka namoni bamoni Bellevie, ah, nalinga fille oyo mingi, ezala basi, ezala mibali. Ezala nini? Kisi na yo to ndenge? Qu'est-ce qui fait que les gens t'aiment beaucoup par rapport à bato tout? Dans témoignage na yo, eza kaka bato balingaka yo. Siko ntina oyebi kisi na ngai, ofandi na kati bisika nazwaka kisi na ngai, ofandi oye mpena na source ya kisi na ngai. Donc peut-être oyo esalaka ke ezala mpe likambo ya nzoto, ezala mpe likambo ya makila ti naa na makila oyo eza ke bato balingaka na bango nga, bato balingaka na bango nga kaka, c'est normal. Bellevie mariée, père, Bellevie mariée, mère de combien d'enfants? Bellevie na bali te, na aboti te. Mais cœur à prendre ou cœur pris? Papa, naza quand même mokolo ti. Bellevie na abali te, na aboti te, mais aza occupé. Po pasteur atelemelaki yango, pasteur atelemelaki yango, abaki terrain eza vide, pasteur abaki terrain eza vide. Bellevie abali te, na aboti te, mais naza occupé. Voilà. Donc pasteur soko alobi terrain eza vide, c'est parce que non, nabali te. Voilà. Non, nabali te mpe nabi naza occupé, mais senga ntango namonake non, ça va, na ye na auprès de papa pour tout régulariser. Voilà. Mais je suis occupé. C'est normal, parce que pasteur non ameli au pire ya mutu te, donc ondima mutu te. Donc papa na nga na contre yo te, place otala biso. Bellevie, il y a des gens qui vous ont regardé, balingako mingi. Un mot par rapport à l'émission oyo bauta wapi, oyo tolingaka kokundola mwa masolo et puis quelques dédicaces bato batali yo. Ah, merci beaucoup pour la émission oyoyo. Nasepeli nango makasi. Eza émission internet, hein, mais je me sens vraiment à l'aise et parce que donc moi, je vous dis seulement courage, courage et continuez comme ça parce que tu fais un bon boulot. Donc continuez comme ça, il faut pas faire comme les autres, il faut pas copier. Donc namoni kobimina mwa eloko no mwa yo moko, na mwa style no mwa yo moko, na mwa baquestion no mo ba yo moko. Je parle de moi, baquestion eza ya bato te quoi. Tu es vraiment basé sur moi, invité na yo, moto oyo oyambi, et c'est ce que j'ai aimé na émission na yo. Vraiment, coup de chapeau, je suis vraiment à l'aise et puis je dis allez de l'avant. Mais nakokani yo mpe ame obanda koya osambelaka awa na cameraman na biso. Nzela kiti oyo wana kuna na liboso eza kiti na bino. Donc se bobanda oya chaque dimanche, mercredi na vendredi. Invité mpe bafan na yo mpe baoyo bazotala yo mpe bazala place okedi. Baoyo nyonso balingaka nga mingi, baoyo baza na bisika basambelaka te, venez. Même la Bible nous dit que si ton Dieu est mort, essaye le mien. Donc, hein, nabengi bino nyonso ebele, boya. Boya omeka Nzambe na nga. Boya omeka le Dieu par l'alliance de mon père Marcel Dibofo. Donc voilà. Mbote na bato batali yo. Napesi bambote ebele na bafan na nga nyonso, baoyo balingaka nga mingi. Nayebi ke boza ebele, boza ebele, boza ebele. Nalingi bino nyonso mingi. Nazala na besoin baconseil na bino, basuggestion na bino, mpo yango moto esala nga na mata lisusu. Bahonneur, tout est vanité, eleka nango. Donc mingimingi mpona mosala ebonga, basuggestion ezalaka bien, baremarque ezalaka bien. Napesi bambote ebele na mama na nga Domitili Makenza, motema ya papa Adi Londole. Napesi bambote ebele pa Stela, motema Alain Carré, meilleur buteur. Napesi bambote ebele pa Joli Mbala na kati ya Paris. Donc bambote ebele Nancy Mayoka, mon ami personnel. Napesi bambote pa Bibi Chamala, Bibi Chamala, la sœur propre na kati ya Luanda. Kala mingi te tokutana. Bambote ebele. Pardon, limbisanga mpenza tuka. Minute yalaka. A minute ezalaka nango te. Vincent, yo opesinga libanga te, yo opesinga libanga te. Te, nga fo bwa kaka choco frappant. Wana mboka nini? Na Angleterre. Choco frappant na kati ya, nabwakaka ye déjà ti. Animeta choco frappant na kati ya Angleterre, facile à garer. Nabwakaka yo déjà, mais na pede na ngai te, bolingo nanga nabwakaki, mais omoni kaka makambo bango ti naozelaka. Ani oza na niongo bato akofuta. Niongo te, niongo na ngai eza kaka juste merci nayokaki. Esala quand même bien quoi. Napesi bambote ebele na mama na ngai Hélène Dibofo, wana motema ya papa na ngai Marcel Dibofo. Napesi bambote ebele mama pasteur. Napesi bambote na Ana Vita, Ana Vita na kati ya Allemagne. Ana Vita, motema ya Vita, napesi bambote ebele. Bambote ebele na Joli Ntsona, camarade na nga moko. Napesi bino nyonso bambote ebele. Napesi bambote ebele na Ema Nzinga, Ema Nzinga, napesi yo bambote ebele. Bozala vérifie libanga na nga, pardon. Ema Nzinga e Petronal, napesi bino bambote ebele na kati ya Allemagne, na kati ya Aken. Nakangi mwa ndambo. Donc bambote ebele, bafani nyonso, bato balingaka nga mingi, napesi bino bambote ebele. Donc bambote ebele epai ya président na nga Patrick Musa, Patrick Samba. Pardon, bambote ebele pa président na nga Patrick Samba na kati ya MCDI. Napesi bana nyonso ya MCDI bambote ebele. Donc bafani na ngai, nalingi bino nyonso mingi. On est ensemble, ya pas de souci. Donc artiste na bino bolingaka mingi, nga na besoin baconseil na bino mpe permettre nga nakende susu de l'avant. Donc merci beaucoup. Oyo nyonso nalobi mabe, bolimbisa nga, naza motu monoko ekobeta libaku. Oyo nazangisi. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka mpo na biso na bana na biso.